Ngana mwana nga demoyo wanyi Alogo mwana mulumba nyembo Lakini bana mikie na bajene na bana basi bavivaka partout di banda Omona mikolo babate na bana mikie na bana basi po ani bale pli pli Mwana wa mutwala bulu Na kote pesa kolala te balala bena libanda place kongye ye pesa lali Tokuta na bambiska de bini Mwai kubanga ane za isus na ibandi Ate mebele si soa kimi de lolo bi Soa moni kaka Tuzala na bamba dului Bala mba ipe ya usu kukara ya bayanki Toya lwimbanga jenge dantangula ningo Yo yo ye soro ya ena ntoki na yo Okoti ya nangaite Ako pinga kayo leur a donné le talent de chanter. C'est pas la rue qui veut leur empêcher de chanter.